ba milieu jo bima pona mamba musique mais au temps mususu ezo ke na ko baby sa éducation ya ba couche sociale nyoso ke ba million wana soki ke nene naona makamo boe ineza la ninge mususu mais ya bisoté le travail est a privilégié té mais distraction de ezali privilégié net il est le jour régner le kambuto ya ya polémique so ya innocent na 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 ba fali ya innocent na ba Bill Clinton tout le monde a sensibilisé ya ko luke la moins information ko bomanjoto ko panzelo ko wana mais makambu musu ya tina o ba tu ba ko iko loba o ba information musu se ko iko bima po ke ndi pa batu wana ba ko lobela te to mona makambo ya ba Oscar e ko salam to mona ba ko pesa ba trophée to mona ba ko pesa ba médaille to mona ba ko pesa ba brevet ba mérite ya nenge na nenge okokuta likambo wana makasi so kuti groupe ya ba jeune et telemi okokuta te baza ko réfléchir pona mamba mboka okuta te okokuta débat po ba comparer ba musicien mibale okokuta débat po ba comparer ba comédien okokuta débat po ba commenter ba comparer ba joueur lelo oyo ba milieu so bima na mamba ba théâtre oyo so ke kenenge na ona makamba mususu il ngai pe za la kaka malam ketam sousa association moi ya betibian so ke luke kutana na ye au mona zo ki mabango mais association ba comédien ayambi bango mbango pourquoi ba mérite wane simba rapenza ba scientifique té oko kaka ba ko organiser ngo ya batu ya théâtre oko mona ba ko organiser ngo ya batu ya musique muta ko bana na travail soka sali travail na yende ngo ba le travail bien fait makambo simbi kuna nde mutu nyoso ko pesa e makoki o esengeli loko la za mutu après akeyi na distraction et après distraction akeyi na repos mbote na bino bandeko balandi ya émission na biso makambo mabe ya mukili solo lelo lisusu esengo pe sai etondi na motema ya kokuta na bino na rendez-vous na biso oyo mbala na mbala to lukaka kotalisa bino mabe oyo eza na komuleka na kati na mokili ko simba ba sujet oyo tango mosusu bino botiraka nango attention te tango mosusu makambo mosusu bino bomona yango lokola wana makambo ya mike mike me yango nde ezo ya koboma biso makasi na niveau ya monene yango nde ezo nuire makasi na société na biso eza lokola na ndaku na yo ozo zela soki lio ayokotela bino na ndaku nde omoni ke boza na danger ya liwa ozo zela soki nioka kote bino na ndaku nde omoni ke boza na danger ya liwa ozo zela soki criminel ba ye ba kote bino na ndaku nde omoni ke boza na danger ya liwa mozo neglige ba scorpion ba puku ba pc ba nzinzi ba ngungi ah wana ba nyama mike mike nzoka bango ba koki kuti ko nuire makasi pe na ndaku na yo koleka il faut que tu aies des désinfectants chaque fois pour tcha bopé tu nanda ku pesa la malam eza loko le mission oyo bino boko tala mama kama minene minene kuna ya ngonde ah boye ah wana mabeto denonsango mais makamu mususu bo mona moneti mike mike mais yango eza ku ya ko boma biso makasi na kati ya société na biso solo na mukolo alelo toye lisu na sije mususu encouragement ko encourager mutu soka zo sala musala moroboye mutu nyoso na kanisi soka zo sala likambu surtout soka zo sala likambu na malamu na mutema moko asepe la kape ba encourager ye asepe la kape ba feliciter ye ba ndima ye ah c'est bien fait ah en tout cas sali musala kitoko ah en tout cas yo pe nous a meilleur hein? Et motivaka lisusu mutu makasi pe batu misusu et pesa ka bango tshuposa ya kokota na kati ya musala wana mutu azali kosala kozongisela mutu mérite na ye par rapport ya musala oyo azali kosala yango eloko oyo toye kolobela mais lelo na mboka na biso distraction ekoti mingi or toza pays oyo par rapport ya ba réalité oyo biso toza na yango oyo toza ko vivre mikolo nyonso tokokaki te kozala na état ya distraction wana il fallait toza la plus na état ya conscience
plus na état ya raisonnement. Mais biso distraction ezali mingi ki tan ya raisonnement. So ki tembe toza na ba chaîne ya télévision et surtout le loto komi na TNT. Na minute ko ozolanda émission oyo biso bandeko o toza na Kinshasa. Peli sa télévision na yo banda ko zapé. Sur 100% ya ba chaîne okokuta 98% ya chaîne eza na distraction. So kuti film te, okuta musique. So kuti musique te, okuta théâtre. So kuti théâtre te, okuti catch américain. To soit okuti ba match ya ba mindele ba Barcelone na ba nini. Et ainsi de suite. Ba chaîne okuta information, ba documentaire ya malonga, ba enseignement ya malonga, eza penza te. Et plus grave, soyez au coutan na biloko wana, au ko zappé, place au batba okeno telemela. Ça la sondage na ba mapangu na ba o telemela. Ba programme ya musique, ba o telemela programme ya théâtre, ba o telemela ba film. Mais nini et memi batu na makambu wana. Et lelo na ba jeune, na jeunesse. Okokuta likambo wana makasi so kuti groupe ya ba jeune et telemi. Okokuta te baza ko réfléchir pona mamba mboka okokuta débat po ba comparer ba musicien mibale okokuta débat po ba comparer ba comédien okokuta débat po ba commenter ba comparer ba joueur automatique na ba bis okokuta ka ba makambuana mais pona nini tokei plus na côté wana. Pona nini to vaneli plus na bisika wana. Po yango nde toza kotombola makasi na bamboka na biso. Yango nde toza komatisa, yango nde toza komonana makamu ya lokumu, yango nde toza komonana makamu ya kosala, yango nde même l'état et bimisaka ba million même bato basana ba mbongo ba bimisaka ba million pour na ba soutenir ballet pour na ba soutenir théâtre pour na ba soutenir musique ezana ngoma bété bande ko nango basana ba domaine wana bo tenir la rigueur te mais vérité sa vérité to loba ezama bété mais a priorité pe té. Makamu susa kusala ya makasi ezali par rapport ya bapasi oyo même bino moko susu bato domaine wana basutena ka bomile laka na ba vie na bino côté mususu donc biso ce que tozali pona intérêt général ya mo monique to côté le mela ba makambo wana lelo za facile ba million e bima pona bale. Oh, tant sous balé wana en retour tant bénéficier na on est l'autre côté à part ba makelele ba déception ba tu ba bundi ba joki et ça dit soit ngini mais ba milieu de ma chaque jour oh ce ba milieu on est qui orienté na ba 7 heures misusu et na que zone ça ba résultat bien lelo yo ba milieu de ma pona ma musique. Mais au temps mususu et je na ko baby sa éducation ya ba couche sociale nyos ke ba million wana so ke na ona makamo bo e ngeza la ndenge mususu lelo o ba million so bimana mambo ba théâtre o yo so ke na ona makamo mususu e na pe za la kaka malam to mo na ngo po a reve mission ya ko dénoncer lelo o yo ko mona joueur musicien, comédien, a un problème moroboué ou ezoluka, ko senga, aide, to assistance moko, matériel, ya finance, o komo nanan un batu bako bete lango sete makasi, e moutouana ko zwa assistance. A omoni, ba sala kapona mboka, ba za ko édiquer mas, mais éducation nini, to vanda na TV, to tala ba evre, o ba mou ba so produire. Jour et nuit, éducation nini. Mais okomona,
Batu pe bazana ba moyen ba ko kende plus ko aider batuana. Mais joa mutu mususu. Toujours ta médecin moro boye, chirurgien moro boye. A quoi il passe? Or yo ka teza la médiatiser ba bo manzo to pour ba aider chirurgien wana. Joa so ki mécanicien moko, joa so ki mutu mo Oyo pe bazali na kati ya domaine ya vie ya batu bazo shunga batu kutu makasi mikolonios. Ata professeur moro boye ya ya université akufela to akufi to nini omona ki batu ana abake ko kabola mawa poto bungisi mutu munene to bungisi un grand cerveau wana te joa batu oyo bazo pesa ba makambu ba domaine za le belé o ezo sala makambu minene mikolonio so na mboka na biso wana assistance na financement wo zalate to za na ba génie belé o bazo meka ko sala ba ba biloko ndenge na ndenge ba kolaksa na TV a sale loko boe a créé télécommande boe a créé nini boe a bozo encouragement te a bozo félicitation te Tant que ministre, il y a domaine où il y a salaire le quoi na. Bako yamba yete ko audience té. Mo ko mona kutu ministre, to ki ba gouverneur so banani. Oh, tant que makambu na ba on soupe et tel na ngoma makambu musique té. Makambu ya théâtre pété. Mais bako yamba ba tu wana no honneur ba yo ka ba doléance na bango. Ke tant que association mo ya étudiant so ki luké kutana na yé. Au mona zo ki ma bango. Mais association ba comédien ayambi ba ngombang mususu ba bengi c'est na conférence scientifique étant que bango ba dirigeant parce que ba scientifique ata ba créer ba su ba idée ya malamu ba tu ba ko propulser yango ezali l'état ba tu ba ko tcha yango en exécution ezali l'état Mais babengi si gouverneur, babengi si ministre, songolo, babengi si bourgmestre, aya na conférence, aya ko yoka, ba résolution, ako yate. Mais babengi si na concert, pa ke lobing na mukongo ntaba, ake mbangu, yoka danse. Ake mbangu, ba wo bwaka ye, omoni autorité, ako bina, ko dekula luketu, o lobi somo. Mais a rejeté invitation à conférence. Toujours qui ne wapi toujours encourager jeunesse nanine allez tant que jeunesse a zomona même le loto ba sponsor bako simba kaka domaine oyo ya distraction pour on est distraction or mutu distraction na travail oyo ya ka libo se za travail mutako bana na travail soka sali travail na yende ngol ba le travail bien fait makambo simbi kuna ne mutu nyoso ko pesa e makoki oyo esengeli Loko la zamutu après accueillir na distraction et après distraction accueillir na repos. Mais y a bisoté le travail est à privilégier té mais distraction de est ali privilégié. Pour nanini bon. Oko yoka awa obekol ezana ba bante bazola kisa o boye côté boye bat bazo kufa et loko bezo sala boye bato ba mbongo ba komona na té. Mais likambu moko ya ba comédien ezala, likambu moko ya ba musicien ezala, likambu moko ya ba joueur ezala. Omona mobilisation ya ba million. Wana kote wana raison ezala raté. Wana kote wana ezate ombongo ezate. Wana kote wana financement ezate. Domaine ya distraction. Yango jeune nyoso akomi na posa akini na tendance wana. Soit à la terre, soit à soutenir Yango. Les loyo, on a battu une idée, on a un microcrédit, on a battu un bilanga. Tu copies ça, on bilanga, mike, on est au sunga, on bilanga, on est équipé bien, on est joli ça, battu qui chasse ça, on est colonial, on est joli ça, battu na ba mboke belé, y a quatre républiques y a Congo, wana te. Mais financement pour les musiciens, pour les joueurs, pour les comédiens. Nous sommes sur avion ou bimba pena bou, comédien qui est en train de faire un tour.
mais tous en a des étudiants, tous en a pas tout n'engue na n'engue. Oh, que bah quoi que n'engue na mboka boy, bah que n'bas ça la stage mon cowboy. Tous en a pas bah technicien ahwa, bah que n'engue pour visiter tel laboratoire, bah que n'engue pour ça les locaux boy. Où on est au salamaté? Et ahwa toujours comme à la fin de l'année, tout comme on a bah ma camboba remercier moi au salam. Toko mona makambo ya ba Oscar ko salama. Toko mona ba ko pesa ba trophée. Toko mona ba ko pesa ba médaille. Toko mona ba ko pesa ba brevet, ba mérite ya nenge na nenge. Pourquoi ba mérite wa ne simba ka penza ba scientifique té? Oko kaka ba ko organiser ngo ya batu ya théâtre, oko mona ba ko organiser ngo ya batu ya musique. Donc to zaka mboka ya mabina na koseka. Boza penda sûr. Mboka oyo batu mito esalaka bazate batu mayele bazate pourquoi pas pour encourager ba technicien parce que technicien ne mutu asimbi mboka o maçon aza technicien o nani technicien chauffeur aza technicien cameraman aza technicien mais jamais beaucoup encourager bango jamais beaucoup primer bango autour yo ba primer ce qui meilleur docteur Moroboye a reçu ba opération belé na année oyo wana te kaka musicien o ayemba ki bêtise mingi a koti si bonumba e belé a bebi si mitu ya jeunesse belé ye wana a zi trophée anini ba pesi ce qui nini ba sombele susu jeep Tozu suna bande kona biso bato yo susu tozala kana media que ça soit media o yakati que ça soit media ya libanda à travers ba internet ba nini makambu mususu ko sala mana mbokeza ya mutu ya o il faut vulgariser information wana to ko vulgariser ya ngote to ko lobela ya ngote to ko sala promotion te mais so ke za buzoba ya ba musicien na ba comédien wana to ko jouer lango temps ya ko lobela ya ko publier ya ko partager voire même ya ko kené ko luka batu ko sala ba émission moko spécial ti ko luka na ba autorité ko luka na ba sage ya moka mais pour ba lobela lika moko ya ba musicien pour ba lobela lika moko ya tina te mais makambu ebele ya tina wana to ko lobela ngote net il est le jour régné les cambous soit il y a polémique soit il y a innocent na ba Fali il y a innocent na ba Bill Clinton tout le monde a sensibilisé à colouquer la moins information qu'au bon manzoto kupanzelo kwaana mais ma cambous soit il y a tina oh bah tu vas koyi koloba oh ben information soit c'est koyi kubima pour qu'il n'est pas battu wana ba kolobelate wana ba ko sensibiliser ngo ba touté tozana jeune médecin o ba bomaki na Kivu pona makamu ya malaria o azale ko luka solution malaria zo boma combien de congolais par jour na makamu ya plante ya artenasia muta lobelite muta gangite et loko mokote mais ce que zaki li kambu ya musicien moko songolo ata musicien sali buzoba na ye ce que a sainte kuna so sali nini ah yo kaba titre ah musicien sali eto ngisi boy kama kambu ya tina te kama kambu ya buzoba ne wana to ko matisa ngo makasi makam so zo mona ke zana ngope mutu ya te bato babomela ngo banzoto na ba ONG ba babomela ngo banzoto mais histoire ya médecin wana ele kikaka boye un jeune médecin abattu liboso ya famille na ye po bande ko luka solution o ya li solution ya mboka mobimba o za solution pona mboka na biso ka teme pona Afrique mobimba o tozo souffrir na likambu ya malaria butu moyi bozo luka ko kangela ngo bandoki bana bazo kufa ba mama bazo kufa ba tata bazo kufa et ça a pas si peu mawa. Bah ça les bisous signe à niveau ya régie. Tout si que débordé na temps na biso. Mais choix exacte et singulier à tout loba.
tokostala ba démarche tokosala na mikolego ya po émission oyo ba minute eko malisusu moi ebele mais et ça la capace to yeba na ko encourager misala oyo pe ezali ya malamu oyo réellement eko matsape mboka na biso au lieu ya ko encourager kaka distraction parce que mboka na biso na moment oyo to za na moment distraction te to za na moment ya travail to za na moment ya travail et non ya distraction to tika la malamu kimia ya nzambe za na bino nde to kutani na mbala ezali koya matondo mingi.